Alléluia, alléluia. Amen, amen. Amen, amen. Nzambe azwa lokumu, Nzambe akumbama. Matundu na yo kolo pona bolamu bwayo tokumbeli bikuke bwayo opesi biso nzela yako kota na yema na yo tosimba motema na yo biso tobyangama kite tokumama kipete mawa na yo ezali kati na biso opesi biso nzela yako kota na yema na yo Hallelujah. kosimba motema na yo biso tobyangama kite Amen. biso tobombana kite mawa na yo ezali kati na biso yo pesi biso nzela yako kota na yo mana yo kosimba motema na yo nani aza lokola yo nani akosunga lokola yo miso etombami likolo tokotatola monene bayo kombo na yo Nzambe seko na seko yo kumbama kombo na yo Nzambe kombo na yo mobateli seko na seko okumbama. Voilà bien-aimé tobandi kotombola mingongo na biso topesa Nzambe wana merci azali mobateli azali mosungi mobateli malamu ezali yo yango tokumisio alleluya. Seigneur notre Dieu totomboli mingongo na biso epa na yo totomboli miso na biso epa na yo Nzambe malamu totomboli miso na biso liboso na yo le Dieu incomparable le Dieu qui ne suffit à jamais Seigneur c'est toi miso etombami nkolo epa na yo tozotatola monene na yo Nzambe kombo na yo Nzambe papa kombo na yo elonga kombo na yo bikamwa yango topesi yo merci mpona bolingo na yo Seigneur merci mpo oza mobateli Nzambe mobateli malamu eza yo Seigneur topesi yo merci pour les souffles de vie merci pour la santé parfaite que tu as rendue disponible dans nos vies oh Seigneur te remercie yo Nzambe te élevé te exalté yo le Dieu de paix te élevé te exalté yo le Dieu souverain te élevé te exalté yo Nzambe wa bongwani te miso etombwami epa na yo nkolo nous levons nos yeux vers toi nous levons nos yeux vers toi ô grand Dieu. Nous levons nos yeux vers toi, ô le Dieu de paix. Nous levons nos yeux vers toi, le Dieu qui nous assiste. Ô Nzambe, totomboli miso na biso epa na yo. Totomboli miso na biso epa na yo Nzambe malamu. O nkolo na nguya, nkolo na bikamwa, miso etombami epa na yo. Tozotatola bonene na yo. Oza Nzambe papa.
Matondo, Seigneur, kote panayo. Matondo, kote panayo, Seigneur. Matondo, kote panayo, nkolo. Matondo, kote panayo, Seigneur. Merci, oh Dieu, Seigneur, pour la prière de ce soir. Merci, oh Dieu, parce que tu es notre assistance. Merci, oh Dieu, Seigneur, pour l'année nouvelle, Seigneur, que tu as été avec nous. Nzambe, Papa, Topesio, merci pour l'ambulo asikoko tisibiso. Topesio, merci. Tikete Nzambe totambola nkolo na kobanga yo. Eke na mbulo yo Nzambe tobandi lisusu nkolo tobandango na yo, Seigneur. Tobanda mbulo lisusu epa na yo Nzambe. Tobanda mbulo na yo nkolo. Tobanda mbulo na yo mobateli. Tobanda mbulo na yo, Seigneur. Tobanda mbulo na yo, le Dieu incomparable. Merci pour ta grâce. Merci pour ta bonté, Seigneur. Merci, oh Dieu, Seigneur, pour toutes les choses, Seigneur, que tu es en train de faire dans nos vies. Topesio, merci, Nzambe. Merci pour la force, Seigneur, que tu nous donnes. Kumbamana yo, Nzambe. Netolamana yo, Seigneur. Nzambo abate la keza yo. Topesio, merci parce que tu es notre assistance. Topesio, merci parce que tu es notre appui. Oh, Nkolo, Kumbama, Nzambe. Netolamana yo, Seigneur. Le Dieu de paix, Seigneur, c'est toi. Le Dieu incomparable, Seigneur, c'est toi. Sois élevé à perpétueux. Nzambe malamu ezayo. Alléluia. Personne n'est comme toi, oh Seigneur. Personne n'est comme toi, le Dieu incomparable. Kumbamba Nzambe. Netolama papa. Na kombo na nkolo Yesu. Tokumisi bonzambe na yo. Dans le nom puissant de Jésus, le Seigneur. Sois glorifié, sois exalté. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Amen, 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 amen. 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 Bien-aimé, tozopusa na liboso, tosenga Nzambe bolimbisi yeba kolimbisa masumu na biso. Nous avons péché, peut-être na ba pensée, peut-être na makaniso yeba kite. Osalaki lisumu yango tozosenga Nzambe alimbisa masumu na biso tobondeli totomboli mingongo. Alléluia. Seigneur, tu es le Dieu qui pardonne, oh Dieu. Tozobondela Nzambe olimbisa masumu ya bandeko nkolo. Limbisa masumu ya moko na moko. Nous avons péché contre toi, nous avons péché contre toi seul. Nous avons fait ce qui est mal à tes yeux, Seigneur. En sorte que tu seras juste dans ton sainteté et sans répondre à ton jugement. Voici, nous sommes menés dans l'iniquité. Et nos parents, bakonsaki biso, Seigneur, dans les péchés. Yango te pa na Nzambe kosimbisa masumu. Limbisa masumu ya moko na moko Nzambe. Limbisa masumu nkolo. Nzambe ayokaka mawa. Tikete mawa na yo ekita na bomoi na moko na moko. Limbisa Nzambe malamu. Nzambe papo basalaki mabe Seigneur d'une manière une autre. Kolo tosengi mawa na yo epa na bango. Tosengi mawa na yo nkolo Seigneur epa na bango. Tosengi mawa na yo o Nzambe na mawa. Tosengi mawa na yo Seigneur. Limbisa Nzambe malamu. Limbisa libota. Limbisa o nkolo na bankolo. Nzambe, nous ne sommes pas juste devant toi. Nous venons auprès de toi, oh le Dieu qui pardonne. Nous venons auprès de toi, le Dieu qui ne suffira jamais. Limbisa bandeko ya moko na moko nkolo. Limbisa Nzambe malam. Nzambe limbisa, Seigneur. Tu es tout pour nous, Nzambe. Limbisa nkolo, Seigneur. Bandeko ba liboso na kosenga bolimbisi na masumu. Yango to epa na yo Nzambe. Limbisa bango nkolo. Lungola mabe kati na bomoi na bango Nzambe malam. Lungola mabe kati na bomoi na bango, Seigneur. Alléluia. Kolo na bankolo ezayo. Nzambe na mawe ezayo. Nzambe na mawe ezayo. Limbisa, Seigneur. Limbisa, oh Dieu. Limbisa, oh le Père de gloire. Limbisa, oh le Dieu incomparable. Nzambe malamu. Nzambe bikamwa. Toyepa na yonkolo limbisa. Limbisa. Longola mabe, Seigneur. Na bomo na moko na moko. Na kombo na nkolo Yesu. Toyepa na yo Nzambe, Nzambe alimbisaka. Yokela libota na yo mawa nkolo. Yokela libota na yo mawa. Papa, mawa Nzambe zayo. Tu es le Dieu de miséricorde. Nzambe alimbisaka. Limbisa, papa. Oh Seigneur, toyepa na yo. Limbisa, Seigneur, libota. Limbisa mabota. Na kombo na nkolo Yesu. Limbisa mabota.
Papa, Seigneur. Oh, Nzambe, Papa, basali masumu Nzambe. Basali makambo, Seigneur, par ignorance, ekolo. Tosingo limbisa. Limbisa, Papa. Limbisa. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Yokela libota na yo mawa, Seigneur. Batu bazotambola na kozanga koyeba yo nkolo limbisa bango. Limbisa bango, Seigneur. Limbisa bango. Longola mabe kati na bango, Nzambe. Longola mabe kati na bango. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Amen. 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 Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen. Bien-aimé, tozo telema tosala prière na biso ya ouverture na livre ya Habakkuk. Habakkuk chapitre 3, verset 1er à 19. Prière d'Habakkuk le prophète sur le monde des complaintes. Éternel, j'ai entendu ce que tu as annoncé. Je suis saisi de crainte. Accomplis ton œuvre dans les cours des années, ô Éternel. Dans les cours des années, manifeste-la. Mais dans ta colère, souviens-toi de tes compassions. Dieu vient de tes mains. Le Saint vient des mots des parents. Sa majesté couvre les cieux et sa gloire remplit la terre. C'est comme l'éclat de la lumière et des rayons partent de sa main, la réside de sa force. Devant lui marche la peste et la peste est sur ses traces. Il s'arrête de l'œil, il mesure la terre. Il regarde et il fait trembler les nations. Les montagnes éternelles se brisent, les collines antiques s'abaissent, les sentiers d'autrefois s'ouvrent devant lui. Je vois dans la détresse les temps de l'Éthiopie, et les temps du pays des Mandias sont dans l'épouvante. L'Éternel est-il irrité contre le fleuve? Est-ce contre le fleuve que s'enflamme ta colère? Contre la mer que se répand ta fureur? Pour que tu sois monté sur tes chevaux, sur ton char de victoire, ton arc est mis à nu. Les malédictions sont les traits de ta parole. Tu fends la terre pour donner cours au fleuve. À ton aspect, les montagnes tremblent, des torrents d'eau se précipitent. L'abîme fait attendre sa voix. Il lève ses mains en haut. Le soleil et la lune s'arrêtent dans l'air de mer. À la lumière de tes flèches qui partent, à la clarté de ta lance qui brille. Tu parcours la terre dans ta fureur. Tu écrases les nations dans ta colère. Tu sors pour délivrer ton peuple, pour délivrer ton nom. Tu brises les feux de la maison du méchant. Tu la détruis de fond en comble. Tu perds de tes traits la tête de ses chefs qui se précipitent comme la tempête pour me disperser. Poussant des cris de joie, comme s'ils dévoraient déjà les malheureux dans leur repaire. Avec tes chevaux, tu fous la mer, la boue des grandes eaux. J'ai entendu, et mes entrailles sont émues. À cette voix, mes lèvres frémissent, mes os se consument, et mes genoux chancellent. En silence, je dois attendre le jour de la détresse, le jour où l'oppresseur marchera contre le peuple, car le figuier ne fleurira pas, la vigne ne produira rien, les fruits de l'olivier manquera, les champs ne donneront pas de nourriture, les brebis disparaîtront du pâturage, et il n'y aura plus de bœufs dans les étables. Toutefois, je vais me réjouir à l'Éternel, je vais me réjouir dans les dieux de mon salut. L'Éternel, le Seigneur est ma force. Il rend mes pieds semblables à ceux des biches, et il me fait marcher sur les lieux légers. Au chef des chantres, avec instrument à cordes, Maranatha, Tobeteli Nzambe Maboko, Nzambe Akumbama, Nzambe Anetolama, bien-aimé. Nous allons maintenant implorer la présence du Saint-Esprit parmi nous. Et que Molimo Tamusa Biso Kamabiso Tombola Mingongo na Kombo na Kolo Yesu. Alléluia, Seigneur notre Dieu. Nous prions, Seigneur, pour ta présence au milieu de nous. Nous prions pour la présence du Saint-Esprit parmi nous, Seigneur, ce soir. L'Esprit de Dieu, l'Esprit de la vérité. Continue à marcher avec toi. Continue à être toujours avec toi. Continue, ô Père, car tu es le Dieu qui nous assiste. Nzambe tokumisio Nzambe. Tonetolio Nzambe malam. Continue à être toujours dans ta présence. Cher Saint-Esprit de Dieu, cher Saint-Esprit de Dieu, Tozobonela, laisse que ta présence puisse nous accompagner. Donne-nous la force à être toujours avec toi. Le courage, Seigneur, à être toujours avec toi. Nous voulons, Seigneur, que nous soyons toujours dans ta présence. Cher Saint-Esprit,
Assistez-nous. Cher Saint-Esprit, répands ta présence parmi ton peuple. Nous voulons vivre des merveilles dans nos vies. Nous voulons vivre des grandes choses parmi nous. Voilà pourquoi ce soir, nous sommes en train de t'invoquer l'Esprit de Dieu. Nous sommes en train de t'implorer, Seigneur, ta présence. Assistez-nous. Fais en sorte que ton intelligence puisse nous accompagner. Nous voulons marcher, Seigneur, selon ton intelligence. Comme, Seigneur, les filles d'Isaacar, Seigneur. Et savez, Seigneur Dieu Tout-Puissant, combien compte les temps. Oh, Seigneur grand Dieu. Toujours bon de la Nzambe. Tambisa biso na présence na yo. Tambisa biso na présence na yo. Tout le monde a le boko na yo, Seigneur. Tout le monde a le boko na yo, oh Nkolo. Tout le monde a le boko na yo. Na kombo na Nkolo Yesu. Tout le monde a le boko na yo. Dans le nom puissant de Jésus. Parce que Seigneur de gloire. Nous voulons, Seigneur, savoir, Seigneur, connaître, Seigneur, l'intelligence de ça. Et que Dieu de gloire, Seigneur, nous puissions vivre, Seigneur, avec tes merveilles. Dans le nom, Seigneur, de Jésus. Dans le nom de Jésus. Alléluia. Sois glorifié, sois exalté. Nakombo nankolo Yesu. Nakombo nankolo Yesu. Alléluia. Amen, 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 amen. Amen, amen. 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 Bien-aimé, toujours temps à passage mon na Bible na psaume 23. Psaume 23, toujours temps à Omobimba. Alléluia. La Bible dit ceci, psaume 23, verset 1er. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Alléluia. Il me fait reposer dans des verts pâtirages, il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme, il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre et de la mort, je ne crains que mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table à face de mes adversaires. Tu induis ma tête et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tout le jour de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Amen. Est-ce que Kotobete Lanzambe Maboko pour la parole de Dieu? Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, ici, David est en train de parler à l'obi. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Nazobondela eke mbulo tokoti lokola toza pe na premier lundi ya biso ya prière. Nzambe azala berger na yo, Nzambe abatela yo, okozanga eloko moko te parce que berger aza muto oyo asalaka bolamu mpona bapate na ye. Lokola Nzambe akozala berger na yo toute cette année, berger abatelaka mpate ata pate aza mutu makasi, berger akosala nyonso tu pate wana azonga na nzela aluka bolamu ya pate wana. Eke mbulo ndenge tobandi, Dieu le créateur du ciel et de la terre akosala ete apesa yo bolamu parce que aza mobateli na yo. Loba amen. Nzambe lokola aza mobateli na yo, Bible lobi ka mobateli te, aza le bon mobateli, donc le bon berger. Aza mobateli ya malamu. Lokola aza mobateli ya malamu, cela veut dire makambo na yo nyonso tu Nzambe akobatela yango. Vi na yo Nzambe akobatela yango. Santé na yo Nzambe akobatela yango. Elevation na yo Nzambe akobatela yo. Oyo nyonso tu ezala bamikakatano Nzambe akosala tu pour protéger yo. La Bible dit il fera reposer, hein, il me fait reposer dans des verts pâtirages. Il me dirige près des eaux paisibles. Ezala soko banako kota la banzela ya mabe, Nzamba kolongolo na banzela wana. Akokota na banzela ya malamu. Parce que lokola aza le bon berger, akolinga te yo ke na banzela ya mabe, akolbimisa na bamikakatano, akoyeba kokopesa yo sagesse pe intelligence, comme nous sommes en train de parler. Et notre Père avait dit dans Psaume 90, verset 12, comme prophète Moïse avait dit à l'obéi, Seigneur, apprends-moi à bien compter mes jours, afin que j'apprenne mon cœur à la sagesse. Yango na mbulo yo tozo bomde na lisusu. Nzambe ayeba ko apprendre biso, toyeba ko compter ba jour na biso, po te toyeba ko amener vie na biso na sagesse pe na intelligence ya Nzambe. Alléluia. Parce que toyebi ko tanga eke sagesse yango nde pesaka vie. Là, comme le Père nous a enseigné le dimanche, alobi les fils d'Isaac, bazalaki na connaissance ya kotanga tango. Bien aimé, compter les temps, les jours, c'est très nécessaire. Alléluia.
Et ça très nécessaire. Et que makamwana yutaka nini et pas l'anzambe. Il faut bien savoir compter les temps. Il faut bien savoir oyeba kosala calcul ya vie na yo. Alléluia. Alléluia. Ça la calcul. Otali depuis obotami ti sikoyo tokomi na age oyo. Eloko nini osali depuis ta naissance jusqu'à 7 ans. Baerere oyo otamboli nango, bamakambo oyo osali nango, sikoyo banda kokalkule na bata oyo nyonso etikali na ngai ya kovivre, natikali na bambula boni. Alléluia. Yango loba nzambe nazobondela yo. Tondisa nga na sagesse na yo pe intelligence na yo. Eke ntongo tondisi nga na sagesse na yo, nayeba koamene motema na ngai na kotambola na yo, nayeba kobanga yo, nayeba kosala makambo ya bien. Voilà pourquoi prophète Moïse, il est en train de prier à l'obi, enseigne-moi à bien compter mes jours, afin que nous appliquions notre cœur à la sagesse. Mitema na biso ezala mitema etamo na boyebi na sagesse, ezala motema ya boania. Alléluia. Bien-aimé, lorsque tu yaka na makambo na nzambe, tu yaka poto bika, mais to senga eloko seka su makasi na biso bana, to luka to tambola na sagesse ya nzambe, pe na intelligence ya nzambe. Yango nde ko mema biso na victoire. Yango nde ko longola biso na ba mikakatano. Bien-aimé, comptez les jours. C'est très important. Alléluia. Comptez les jours, bien-aimé. Tosi to koli, toza sunde tozalaki bana mikete. To komi na bata o tozo kende pour aller vers la mort. Alléluia. Bien-aimé, soko kufi o kende wapi. Soko za na nzambe te, oko kende wapi. Bien-aimé, l'affaire ezali. Affaire existaka. Lola pe ezali. Nzamba lobi, je vous ai donné la vie et la mort. Mais pour na bolingo na je vous nazo pesa bino bo choisir la vie. Yango na poko alelo. Nzambe lokola za bon berger, azo sala ke to ba ko choisir vie. Akobatela yo po okone na mubulu te. Voilà pourquoi bien aimé dans le Seigneur. Toko bondela. Nzamba eba ko sunga yo. Nzamba eba ko pesa o makasi. David alobi, abi Seigneur, tu as été pour nous un refuge. De génération en génération. Alors, avant que les montagnes fussent nées, tu as créé la terre et le monde. D'éternité en éternité, tu es Dieu. Moïse a dit, avant montagne et salama, yo salaki déjà mokili. Alléluia. Nzambe d'éternité en éternité, Nzambe. Alléluia. Abakisi a dit, tu fais rentrer les hommes dans la poussière et tu dis, fils de l'homme, retournez. Nzambe wana azongisaka mutu place awuti na poussière. Nzambe soki alobi ke ndenge kaka tozosisa priere oyo lobi okomona yango te okomona yango mpe te. Alleluya. Yango nzambe Moïse alobi nzambe batela biso na éternité na éternité oza nzambe. Yo ozali nzambe opesa biso souffle de vie. Yo ali nzambe oza mobatela. Yango nazobondela nzambe lakisa ngai nayeba kokonte bajour na ngai, nayeba kokalkule bareste ya temps oyo etikali na bomoi na ngai. Lakisa ngai yango, pesa nga mayele. Nazala na mayele ya bonzambe, nazala na mayele ya mokilika bote, nazala na mayele ya bonzambe, natambola na kobanga yo. Alléluia. Voilà pourquoi tozobondela mpona bandeko tozali awa eke nzambe ayeba kokotisa biso na esprit ya sagesse pe intelligence na ye. Nzambe ayeba kokotisa biso na esprit ya sagesse na ye. Yango tozobondela mpona sere na biso Philomène. Toloba nzambe. Yekusa enseigner notre sœur Philomène à bien compter ses jours, à bien calculer ses jours, afin que aeba ko appliquer motema na ye na kotambola na sagesse na nzambe. Loba parole oyo ekota na kati na bomo na sœur Philomène eke nzambe atalisa ye aeba ko calculer mikolo ya tika nango na mokili atambusa motema na ye na sagesse ya kobanga nzambe. Tobandi kobondela mpona notre sœur Philo. Alléluia. Tombola mingongo. Oh Seigneur notre Dieu, au nom de Jésus-Christ, nazotika Philo na maboko na yo. Oh Père, lakisa ye nzambe ayeba kokompte bajour na ye. Lakisa ye nzambe ayeba kosavoir combien calculer le reste du temps oyo etikali na kati na mokili. Kolo na nguya nkolo na bikamwa. Sala ete nzambe oyeba koapprendre ye, ayeba ko motema na ye, appliquer motema na ye na kotambola na sagesse na nzambe. Seigneur Dieu Tout-Puissant, les fils d'Isaac, ils avaient l'intelligence de compter les temps, de bien compter les temps. Et nzambe nazobondela ek intelligence wana ekota na kati na Philomène Hérédique. Et que nkolo nzambe obatela ye, comme tu es le bon berger, le berger oya sunga. Sunga Seigneur nzambe papa ma sœur Philomène Hérédique.
Yozala mobateli na ye na mbulo to bandi nzambe. Dès le commencement de l'année jusqu'à la fin de cette année, d'éternité en éternité, nzambe zala berger na ye, nzambe batela ye, nzambe pesa ye sagesse pe intelligence. Longola nzambe papa oyo ya bakalkila mabe, pesa ye nzambe papa bakalkila malamu, a bien compter les jours, a bien calculer le reste des jours oyo etikali na mokili na ye, enfin kayeba ko appliquer motema na ye na sagesse. Yango wana tozobondela sagesse na yo ekota na kati na bomoi na Philomena Eurydice, intelligence na yo ekota na kati na motema ya Philomena Eurydice, na kombo na nkolo Yesu. Yango tobondeli nzambe, tobondeli yo, zala mobateli na ye, comme tu es le bon berger, le Dieu qui protège, les bons bergers ont lukaka bolamu nzambe ya bampate, luka bolamu nzambe papa ya Philomena Eurydice, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Yango tobondeli yo, na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Amen. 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 Bien-aimé, tozobondela sou. Amen. Tozobondela sou pour notre frère Zacharie Vizadio. Toloba nzambe tozotika Zacharie Vizadio na maboko na ye. Lorsque le prophète Moïse a bandai kobondela, alobi, Seigneur, enseigne-moi à bien compter les jours, afin que j'applique mon cœur à la sagesse. Toloba nzambe enseigne notre frère Zacharie Vizadio. Ayeba ko compter ba jour na ye, ayeba ko calculer le reste de temps oyo atikali na wana mokili, afin que amema motema na ye na sagesse ya nzambe. Azala lokola ba fils ya Isaka, bayebaki ko compter ba temps, et puis na kopesa bango intelligence po bayeba ko rester na makambo oyo kosala. Nzambe oyo azali le bon berger, ayeba ko batela mon frère Zacharie Vizadio, ayeba ko protéger, alongola mabe nyonso na kati na bomoi na ye tobandi kobondela. Alléluia pour na Zacharie Vizadio. Oh Seigneur, au nom de Jésus-Christ, nazotika Zacharie Vizadio na maboko na yo. Les dieux qui assistent, enseigne mon frère Zacharie Vizadio à bien compter ses jours. Enseignez à bien compter ses jours. En fait, qu'il faut appliquer cœur na la sagesse. Enseignez mon frère Zacharie Vizadio. Il faut calculer. Ba reste à temps on enseigne na mokili. Nzambe na nguya, nzambe na bikamwa. Enseigne mon frère Zacharie Vizadio dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Kolo tozobondela yo. Na kombo na nkolo Yesu. Tozobondela yo. Enseigne Seigneur mon frère Zacharie Vizadio dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambo enseignaka, Nzambo abatelaka. Enseigne mon frère à marcher avec toi. Enseigne mon frère ya kotambwa na yo. Na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Pesa sagesse pe intelligence ya kotambwa na yo. Pesa sagesse ya intelligence ya kotambola yo. Azaloko le fils d'Isaac. O azaki l'intelligence à compter battant pour savoir ce qu'il faisait l'Israël. Au nom puissant de Jésus le Seigneur, Nzambe Papa, tondi ça, ce n'est de toute puissance, ce n'est mon frère Isaac. Et que mbulo Nzambe, Nzambe eba ko pesa wa azoluka. Et que cette année, Seigneur, eba ko recevoir, Seigneur, oh azoluka, Seigneur, na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Merci, oh Dieu, pour ton assistance. Merci, oh Dieu, pour ton appui. Merci, oh Dieu, parce que tu es le Dieu qui soutient. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe malamu, Nzambe nabikamwa. Sunga Seigneur de tout puissant. Notre frère Zacharie Vizadio. Pesa sagesse et intelligence. Atambwa na kobanga yo Nzambe. Pesa sagesse et intelligence. Atambwa na kobanga yo. Na kombo na nkolo Yesu. Nazobondela. Et que Seigneur, mon frère Zacharie Vizadio, aeba kotambwa na yo. Oh, sunga Seigneur, mon frère Zacharie Vizadio, na kombo na nkolo Yesu. Oh, papa, sunga Seigneur, mon frère Zacharie Vizadio, aeba ko calculer battant. Sunga Zacharie Vizadio, aeba ko calculer battant. Sunga Zacharie Vizadio, aeba ko calculer battant. Oh, nkolo Seigneur, oh, tondi saye Nzambe papa Seigneur na sagesse et intelligence. Na kombo na nkolo Yesu. Oh, Père, d'éternité en éternité, tu es Dieu, Seigneur. Oh, tu as été pour nous un refuge de génération en génération. Avant que les montagnes puissent nous, Seigneur, tu as été avec nous. Tu crées les terres et les montagnes d'éternité en éternité, Dieu. Tu fais rentrer les hommes dans la poussière et tu diffuses de l'homme retourné. Car nous savons, 1000 ans sont à tes yeux comme les jours d'hier. Car il est pluie et comme il y met de la nuit. Tu les as fait semblables à un songe qui le matin passe comme l'herbe. Elle fleurit le matin, elle passe, on la coupe le soir, elle sèche.
Oh Père, nous sommes consumés par ta colère et ta fureur et nos éprouvances. Tu mets devant toi nos iniquités, la lumière de ta part, nos fautes cachées. Tous nos jours disparaissent par ton courroux. Nous voyons nos années s'évanouir comme un son. Les jours de nos années s'élèvent à 70 pour les plus révisés à 80 ans. Kolo nanguya, serenazo bonde la. Eken kolo nzambe. Okoli sa, Seigneur nzambe, papa, Seigneur, mon frère Zacharie Bizadio. Aïba, Seigneur, la Seigneur de puissant à plus de 80 ans. Dans les noms puissants de Jésus. Oh Père, jusqu'à quand, oh Seigneur, aie pitié, oh Dieu, Seigneur, de ton serviteur. Aie pitié de ton serviteur. Rassasie, oh mon frère Zacharie, Seigneur, chaque matin de ta bonté. Et nous serons toute notre vie dans la joie et l'allégresse. Réjouis, oh mon frère Zacharie, autant de jours qu'il a été humilié, autant d'années qu'il avait eu le malheur, que ton ombre se manifeste dans sa vie. Et ta gloire, Seigneur, sur sa famille, oh Alléluia. Que ta grâce, oh Dieu, que ta grâce, Seigneur, de l'Éternel, notre Dieu, soit sur lui. Affermis l'ouvrage de ses mains, oh Seigneur. Affermis l'ouvrage de ses mains. Nzambe nazobondela. Affermis l'ouvrage ya maboko ya mon frère Zacharie. Affermis l'ouvrage ya maboko na ye. Affermis l'ouvrage na maboko na ye. Oya kosimba nzambe bakofulu kisama. Na kombo na nkolo Yesu. Azala scandalisé te nzambe. Azala scandalisé te. Affermis l'ouvrage de ses mains dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Amen. Amen, amen, amen. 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 Bien-aimé, tozobondela lisusu mpona notre frère Willy et mama ekofosama botamba. Toloba nzambe azala mobateli na ye, parce que nous avons lu l'Éternel est notre berger. Nzambe azala berger na ye. Nzambe look after notre frère Willy et mama. Et que nzambe aiba ko enseigner, aiba ko compter ba jour na ye, en fait que aiba ko appliquer motema na sagesse. Tobandi ko bondel et que la sagesse de Dieu ekota kati na mon frère Willy et mama, et que nzamba protéger azala protecteur na ye. Totomboli mingongo na kombo na nkolo Yesu. Père, au nom de Jésus-Christ, je recommande mon frère Willy et maman Ekofosama Botamba entre tes saintes mains. Nzambe na nguya, nzambe na bikamwa, kolo nazo bondela, car tu es le bon berger. Les bergers, oya lukaka afte bapate, yango nazo bondela. Oyeba ko look after Seigneur mon frère Willy et maman Botamba Ekofosama. Père de gloire, Père de bonté, zala berger na ye. Batela ye, zala mo bateli na ye, batela mon frère Willy et maman Ekofosama Botamba. Protégez ye, Seigneur. Tous les attaques à diable, nzambe zala nul et sans effet dans sa vie. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Koloto bondeli. Sunga Seigneur, mon frère Seigneur Willy et maman Ekofosama Botamba. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Kolo nanguya, nazo bondela yo. Na kombo na kolo Yesu. Alléluia. Merci, oh Père, Seigneur, car tu es le Dieu. Oh Père, jusqu'à quand? Aie pitié de mon frère Willy et maman Ekofosama. Aie pitié de lui. Rassagis mon frère Willy et maman chaque matin de ta bonté. Et nous serons dans la joie, Seigneur, et l'allégresse. Kolo nazotika Zacharie et nazotika Willy et maman. Oh, réjouis-lui. Autant de jours que tu lui as humilié, autant d'années qu'il avait vu le malheur. Nzambe sepelisa mon frère Willy et maman. Autant de jours où Azala qui humilié. Autant d'années où Nkolo Seigneur malheur et la qui Nzambe papa. Longola, pesa esengo Nkolo. Pesa esengo. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Kolo tozo bondela. Que ton œuvre se manifeste, Seigneur, dans la vie de Willy et maman. Que ton œuvre se manifeste dans la vie de Willy et maman. Et ta gloire, Seigneur, sur ses enfants. Na kombo na nkolo Yesu. Manifeste ta gloire, Seigneur, na bana na ye. Manifeste ta gloire na bana na ye. Que la grâce de l'Éternel, notre Dieu, soit sur lui. Oh Dieu, j'ai prie et que ta grâce, ta faveur soit sur mon frère Willy et maman. Et que j'ai prie et que tu puisses affermir l'ouvrage de ses mains. Au nom puissant de Jésus le Seigneur. Affermir l'ouvrage à maboko na ye. Oh, nous sommes possible, nzambo affermir en haut. Nzambo abatela.
nzambo asungaka, nzambo oyo alongisaka, kolo nzambe, batela Seigneur Willy et mama epoposa mabotamba kolo, longola mabe kati na ye, oh Seigneur, alléluia, rassasie Seigneur mon frère Willy et mama Seigneur, chaque matin de ta bonté, et nous serons dans la joie, Seigneur, et l'allégresse. Nzambe réjouis, Seigneur, mon frère Willy et maman. Réjouis, Seigneur. Longola ba malheur na minaye. Oh Seigneur, autant d'années, Seigneur, azaki mille. Autant d'années, oh les malheurs et la qui est. Nzambe réjouis, Seigneur, mon frère Willy et maman. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Affermis, Seigneur, tes enfants. Oh, Nkolo, que ton œuvre, Seigneur, se manifeste dans la vie de mon frère Willy et maman. Et la gloire, Seigneur, dans la vie de ses enfants. Dans la gloire de Dieu dans la vie de sa famille. Nakombo nankolo Yesu. Nakombo nankolo Yesu. Alléluia. Amen, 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 amen. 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 Bien-aimé, tozo bonde la suite pour notre sœur Béatrice. Toloba nzambe tozo tika notre sœur Béatrice na maboko na yo. Nzambo azali le bon berger. Nzambo abatelaka bapate. Nkolo continue kobatela notre sœur Béatrice. Eloko moka mabe kwea na kati na libota na ete. Eloko moka mabe kwea na kati na famille na ete. Lokolo zali mobateli malamu. Oko continue kobatela ye. Yango tozo bonde su nzambe ayeba ko enseigner notre sœur Béatrice. Ya ko marcher selon ta sagesse. Ayeba ko compter ba jour. Mutema na ye etambo na intelligence pe sagesse nzambe to bandi ko bondela. Notre sœur Béatrice otike na boko na nzambe. Au nom de Jésus-Christ, nazo recommander ma sœur Béatrice entre tes saintes mains. Au nom de Jésus le Seigneur, Père, natiki Seigneur Béatrice na maboko na yo. Oh nzambe malamu. Nzambe longola Seigneur papa so nzambe papa na bomo na ye. Jusqu'à quand, oh Dieu Seigneur, que notre sœur Seigneur azala humiliée. Jusqu'à quand, Seigneur, oh papa, j'ai prié Seigneur, j'ai prié. Jusqu'à quand, Seigneur, aie pitié de notre sœur Béatrice. Aie pitié de notre sœur Béatrice. Rassasie, Seigneur, ma sœur Béatrice, Seigneur, chaque matin de ta bonté. Enlève, oh Père, oh ya maladie, nzambe na kati na notre sœur Béatrice. Oh Seigneur, et nous serons, Seigneur, dans la joie. Et Seigneur, et l'allégresse. Nous prions, Seigneur, oui, pour réjouir, Seigneur, de Dieu puissant. Ma sœur Béatrice, dans tous les années, elle qui humilié, Seigneur. Autant d'années qu'elle qui na malheur. Longola malheur, wana papa. Que ton œuvre se manifeste dans sa vie. Que ta gloire, Seigneur, sur ses enfants. Nzambe tozo bondela. Longola malheur na kati na bomo na Béatrice. Longola maladie, Nzambe na kati na bomo ya Béatrice. Au nom puissant de Jésus, pour l'autre bondeli. La combo dans Colosse, Nzambe Nanguya, je lève ma main droite, les dieux de mon père, les prophètes m'en dosi, à côté de la vie à ma sœur Béatrice, aïba kolongola ya maladie na kati na bomo inaye, aïba kolongola, oh Seigneur, ya faiblesse, oh nyonso ya dépression, oh nyonso ya ote Nzambe, et bima na kati na bomo na ma sœur Béatrice, dans le nom puissant de Jésus. Père, nous prions, Seigneur, jusqu'à quand, Seigneur, et que ma sœur a les toujours dans la souffrance, jusqu'à quand, aie pitié de ma sœur Béatrice, aie pitié d'elle, Seigneur, aie pitié d'elle, oh Dieu, rassasie ma sœur Béatrice chaque matin de ta bonté, rassasie ma chère Béatrice chaque matin de ta bonté, aie pitié d'elle, papa, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur, Nzambe nazo bondela, oh rassasie notre sœur Béatrice de ta bonté, et nous serons toute notre vie dans la joie et l'allégresse. Lorsque tu commandes, Seigneur, notre sœur Béatrice, elle a rétabli son santé. Lorsque sœur Béatrice a commis rassasié. Lorsque sœur Béatrice a commis rassasié. Voilà pourquoi nous sommes de là. Oui, bah qu'on réjouit, Seigneur, notre sœur Béatrice. Tous les jours, Seigneur, oh, il y a qui humilié. Alléluia. Réjouis, ma sœur Béatrice. Autant de jours qu'elle a été humiliée. Autant d'années que Azalaki n'a malheur. Alléluia, papa. Réjouis, ma sœur Béatrice. Et que Nzambe humiliation, Nzambe longana kati na vinaye. Humiliation longana kati na vinaye. Dans le nom puissant de Jésus. Manifeste-toi, oh, Nkoloto Bondeli. Oeba quoi enseigner, ma sœur Béatrice a bien compté ces jours. Oeba quoi enseigner, ma sœur Béatrice a eba ko calculer ba jour na ye. En fait que a eba ko marcher, a chamote mwana na otambo na sagesse nzambe. Koloto bondeli.
et que la sagesse de Dieu et répandre na kati na bomo ya Béatrice et que sagesse na répandre polo tondi sae Seigneur azala na mayele azala na boyebi comme c'était le fils d'Isaac nzambe papa tozobondela santé malamu ezala kati na ye mayele akokonte batango nkolo ezala kati na masere Béatrice ayeba koyeba eke nzambe na mosakoli azosala na kati na bomoi na ye yango tozobondela que le Dieu de mon père akota sene na kati na vie ya Béatrice eke nzambe na mosakoli ayeba kolongolo nyonso ya nzambe te na bomoi na Béatrice eke nzambe na mosakoli ayeba kogoerige nzambe na mosakoli azala pitié Seigneur na kati na ma sœur Béatrice na kombo na nkolo Yesu. Merci oh Dieu, merci pour ta protection car tu es le bon berger na kombo na nkolo Yesu. Amen, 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 amen. Bien-aimé, tozobondela su mpo na mama Nathalie toloba na nzambe ayeba koenseigner maman Nathalie a bien compté ses jours ayeba koenseigner ayeba koaplike motema na ye na kotambola na sagesse ya nzambe eke nzambe ayeba kotondisa maman Nathalie na sagesse et intelligence comme c'était le fils d'Isaac bazalaki na mayele ya koyeba kokonte batemps yango na moment oyo tozobondela eke sagesse mpe intelligence ya nzambe ekota na kati na bomoi na maman Nathalie tobondeli na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Oh Dieu, au nom de Jésus-Christ, nazo recommander maman Nathalie na maboko na yo. Le Dieu qui assiste, le Dieu qui soutient. Oh Père, nzambe papa oya batelaka. Tu es le bon berger. Le berger qui garde, Seigneur, ses brebis. Garde, Seigneur, de gloire, ma sœur, maman Nathalie. Garde elle, Seigneur. Et que nzambe batela ye. Oyeba, Seigneur, kolongola danger kati na bomoi na ye. Oyeba kolo, Seigneur, ko aplani bomoi na ye. Dans le nom puissant de Jésus, le Seigneur. Kolo tobondeli. Oh, nkolo na bikamo. Kolo na nguya. Et que cette année que nous avons commencé, tondisa ye na sagesse pe intelligence na yo. Enseignez, Seigneur, ma sœur, maman Nathalie, à bien compter le reste du temps à Tikaï Nango, à bien compter les jours. Cela veut dire qu'à bien calculer le reste du temps à Tikaï Nango Moutil. Tondisa ye nkolo. Atambola, Seigneur, na sagesse pe intelligence na yo. Appliquez mon thème na ye nzambe, Seigneur, ya kotambola na sagesse, et que son cœur ayeba ko marcher selon l'intelligence et la sagesse de Dieu. Yango tozobondela et que la sagesse de Dieu écoute na bomoi na Nathalie et demeurer dans sa vie car tu es le bon berger, tu es son berger, le berger qui garde ses brebis. Continue à garder mutema ma sœur maman Nathalie, continue à garder, continue à protéger sa vie dans le nom puissant de Jésus. Alléluia. Seigneur, tu es un refuge de génération en génération dans la vie de maman Nathalie. Oh Père, avant que les montagnes fissent, que tu crées la terre, d'éternité en éternité, Père, tu es Dieu. Seigneur, tu es le Dieu qui a créé les terres et la monde. Oh Père, tu as dit dans ta parole, tu fais rentrer les hommes dans la poussière. Et tu dis, fils de l'homme, retourne, car 1000 ans sont à tes yeux comme le jour d'hier, car il n'est plus comme il fait de la nuit. Tu les apportes semblables à un songe qui les matin passe comme l'herbe. Et fleurit le matin, elle passe. Oh, la coupe les soirs, elle sèche. Nous sommes consumés par ta colère et ta fureur nous épouvante. Tu vends devant toi nos iniquités à la lumière de ta face, nos fautes cachées. Père, ma faute n'a biso ya kobata manzambe longola yango. Tu nous joues tous les jours, tu disparais, pardon pour vous. Nous voyons nos années s'évanouir comme un son. Alléluia. Oh, qui prend garde à la force de ta colère et à ton courroux sur la crainte qui t'est dit. Enseigne, Seigneur, ta servante, le Seigneur a bien compté nos jours, afin qu'elle appuie que son cœur à la sagesse. Père Tozobondena, enseignez à bien compter ses jours. Enseignez à bien calculer le reste de temps à vie. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Reviens éternel jusqu'à quand? Aie pitié de tes serviteurs. Aie pitié de ta servante. Reviens éternel jusqu'à quand? Et que ta servante à cause de la humilier. Jusqu'à quand ta servante le problème on est aussi là. Jusqu'à quand? Aie pitié de ta servante.
dans le nom puissant de Jésus. Rassagis, Seigneur, elle chaque matin de ta bonté. Et nous serons toute notre vie dans la joie et l'allégresse. Lorsque nous allons voir, Seigneur, ta servante, Seigneur, a commis rassasié. Lorsque ton moni, Seigneur, a commis ce qu'on réjouit. Dans le nom puissant de Jésus, le Seigneur. Réjouis, Seigneur, ta servante. Autant de jours que tu lui as humilié, autant d'années que nous avons vu les malheurs. Réjouis, Seigneur, de tu puisses ta servante. Autant d'années, autant de jours où Azala qui humilié. L'on la humiliation na bomoinaye. Na kombo na kolo Yesu. Na kombo na kolo Yesu. Que l'œuvre, Seigneur, de sa main. Que l'œuvre de sa main manifeste, Seigneur. Que ton œuvre se manifeste à ta servante. Et que œuvre na yo est manifestée na bomoinaye. Zambe tout le monde a bolamu na yo. Tout le monde a bonté na yo na bomoinayo. Tout le monde a gloire na bomoinayo. Tout le monde a sagesse na yo na bomoinaye. Na kombo na kolo Yesu. Affermis le voix de ses mains, Seigneur. Oh, nous sommes simba nzambe. Ezala affermi dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Affermis, Seigneur, ton livrage. Au nom puissant de Jésus le Seigneur. Olotobom de Lio. Merci d'avoir affermi, Seigneur, l'ouvrage de ses mains. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Alléluia. Alléluia. Amen. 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 Bien-aimé, tozobom de la part à notre sœur Cécile Nzumba. Toloba nzambe oya kilaki likolo na se azala mobateli na ye. Nzamba eba ko protéger notre sœur Cécile Nzumba. Nzamba eba ko enseigner à bien compter ces jours. Nzamba eba ko tondisa mutema na ye ya kotambwa na sagesse ya nzambe tobani ko bondela. Tika Cécile Nzumba na maboko na nzambe nzamba batela ye. Au nom de Jésus le Seigneur. Père tozotika Cécile Nzumba na maboko na yo. Les dieux qui assistent, les dieux qui soutiennent. Les dieux qui amènent à l'existence ce qui n'existe pas. Éternel, tu es le bon berger de notre servante Cécile Nzumba. Nzambo abatelaka. Nzambo asungaka. Batela, Seigneur, ta servante Cécile Nzumba. Tozobom de la pori bako batela ye. Batela ye. Na kombo na nkolo Yesu. Batela ye. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Batela Cécile Nzumba. Na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Merci pour Nzambo batela. Merci pour Nzambo zo batela. Batela Cécile Nzumba. Na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Merci pour bateli Cécile Nzumba. Enlève, Seigneur, de tout puissant, tout ce qui n'est pas de soi dans sa vie. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambo a batela kezayo. Batela Cécile Nzumba. Na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Merci d'avoir protégé, Seigneur. Oh Père, rassasie, Seigneur, notre Seigneur Cécile Nzumba chaque matin de ta bonté. Longola, Seigneur, oh, y a humiliation na bon na Cécile Nzumba. Autant d'années qu'Oazala qui humilié. Longola, Seigneur, humiliation. Autant d'années qu'il avait de malheur. Longola yango. A permis, oh Père Seigneur, l'ouvrage de tes mains dans la vie de Cécile Nzumba. Na kombo na kolo Yesu. A permis, Seigneur, l'ouvrage de tes mains. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Oh, alléluia. Tozobom de la yo. Que ta grâce et que ta bonté et se manifester na bomoinaye. Que la grâce de l'Éternel, notre Dieu, soit sur elle. Affermis l'ouvrage de ses mains, oh Seigneur. Affermis l'ouvrage de ses mains. Et que Nzambe papa, oh non sous ceci, Nzumba kosimba Nzambe que le liboso. Fungola ba porte na vinaye. Batela ye. Na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Merci d'avoir protégé notre sœur Cécile Nzumba. Na kombo na nkolo Yesu. Nzambe totondi yo Nzambe. Tonetoli yo. Merci d'avoir enlevé le mal dans sa vie. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Amen. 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 Bien-aimé, tozobondela supo à notre sœur Marie Oriaso. Toloba Nzambe, lokola totangi na psaume 23, Nzamba za mobateli na biso. Eke mbulo Nzamba za la pe mobateli ya Marie Oriaso. Eke mbulo Nzambe aeba ko enseigner Marie Oriaso, aeba ko compter ba jour na ye. Aeba ko calculer ba resi ya temps o asika na ona mokili. En fait que aeba ko appliquer motema na ye na kotambwa na sagesse. Tozobonda totika Marie Oriaso na boko na Nzambe. Tombola mingongo. Marie Oriaso na kombo na kolo Yesu. Père, au nom de Jésus-Christ, nazo recommandé Marie Oriaso na maboko na yo. Les dieux qui assistent, les dieux qui soutiennent. Père, tu es son berger.
Les bons bergers, oya batela kabampate. Batela, Seigneur, notre sœur Marie Orias. Batela, notre sœur Marie Orias. Nazotika Marie Orias na maboko na nzambo abatela ka batela ye. Batela Marie Orias. Na kombo na nkolo Yesu. Oh Père, enlève tout ce qui n'est pas de toi dans sa vie. Oh nyonso te nzambe olongolango. Na kombo na nkolo Yesu. Pesa nzambe sagesse et intelligence. Enseigne, Seigneur, notre sœur Marie Horacio à bien compter ces jours. Enseigne notre sœur Marie Horacio à bien calculer les jours afin qu'elle appliquer mon thème à la sagesse. Nzambe, tondisa Marie Horacio na intelligence ya koyeba ko compter batan comme c'était le fils d'Isaac. Baeba ko compter batan comment est-ce que bako ko vanda ko prier Seigneur ndenge nini zale osambola. Voilà pourquoi tondisa Seigneur Marie Horacio na intelligence wana. Baeba ko bien compter batan na ye. Baeba ko bien ko calculer ba jour les restes des jours etikana bomona bango. Na kombo na nkolo Yesu. Voilà pourquoi kolo tozobonde la yo. Tozobonde la yo. Enseignez, Seigneur, de tu puissant, Seigneur, notre sœur Marie Oriasso a bien compté ses jours. Enseigne notre sœur Marie Oriasso a bien calculé les restes du temps à Tikana Mokili. Nakombo Nankolo Yesu. Nakombo Nankolo Yesu. Alléluia. Alléluia. Nzambo asungaka zayo. Nzambo asungaka. Dans le nom puissant de Jésus. Merci pour ta protection. Nakombo Nankolo Yesu. Nakombo Nankolo Yesu. Alléluia. Amen. Amen. Bien-aimé. Amen, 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 amen. Bien-aimé, tozobonde la part à notre frère Mike Okito. Toloba nzambe oaza mobateli ayeba kobatela notre frère Mike Okito. Nzambe ayeba ko protéger, ayeba ko longola ba danger na kati na vie na ye. Nzambe ayeba ko enseigner notre frère Mike Okito à bien compter ses jours, à bien calculer les restes du temps atika na mokili. Afin qu'ayeba ko appliquer motema na ye na la sagesse to bondeli pona Mike Okito banda ko bondela na kombo na nkolo Yesu. Père, au nom de Jésus-Christ, toujours recommander notre frère Mike Okito na maboko na yo. Les dieux qui assistent, les dieux qui soutiennent. Oh Père, tu es le bon berger. Mobate les alio, nzambo abatelaka. Batela Mike Okito nzambe. Longola papa mabe kati na bomoy na ye. Longola mabe kati na bomoy na ye. Enseignez, oh notre frère Mike Okito, à marcher avec toi. Enchaînez notre frère Mike Okito à bien compter le reste du temps. Enseigne notre frère Mike Okito. Aïba Nzambe, papa Seigneur, kotambo en intelligence et sagesse, comme c'était le fils d'Isaac. Baïba ki kotambo en sagesse na yo. Oh, nkolo Seigneur. Baïba ki nkolo ko calculer sagesse. Voilà pourquoi. Tozobonde là. Et que Nzambe, papa, oïba ko pesa Mike Okito. Aïba kotambo en sagesse et intelligence na yo. Aïba ko calculer, Seigneur, les restes des temps etikane na mokili. Afin katambo na bubangi na yo. Afin kayeba kotambola nkolo na yo elongo. Yango tozobondela. Eke nzambo batela Mike Okito. Tozobondela. Nzambo eba ko protéger Mike Okito. Tozobondela. Eko eba ko enseigner notre frère Mike Okito à bien compter ses jours, à bien calculer ses jours, à bien faire en sorte que aïba ko yeba le reste des temps etika na ina mokili. Aïba ko tambo na sagesse pe intelligence na yo. Koloto bondeli. Sambusa sene Mike Okito. Na sagesse pe intelligence na yo. Na kombo na nkolo Yesu. Appliquez mon thème na ye nzambe Seigneur à marcher dans la sagesse. Appliquez mon thème na ye. Na kotambo na sagesse na yo. Na kombo na nkolo Yesu. Merci, oh Père, pour ton amour. Merci de l'avoir rassasié chaque matin de ta bonté. Merci, oh Dieu Seigneur, d'avoir fait ce que tu puisses lui rassasier de joie. Et que Père, tu as dit que lorsqu'il sera rassasié, nous serons dans la joie et l'allégresse. Réjouis, oh Père Seigneur, mon frère Mike Okito. Autant d'années, oh Nzambe Papa Seigneur Azalaki Mile, Nzambe réjouis, tondi saye na bomoy na yo, na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Amen. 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 Bien-aimé, tozobonde asu pour notre sœur na biso patience, toloba Nzambe azala mobati la notre sœur patience. Nzamba eba kosunga ye. Nzamba eba kozala bon berger na ye. Le berger oya lukaka afte bampate, Nzamba eba ko look after notre sœur
patience. Et que Nzambe aïba ko pesa sous sagesse pe intelligence. Apesa e mayele aïba ko compter ba jour na ye. Aïba ko calculer ba reste à temps atika na mokili. En fait aïba ko appliquer motema na ye na sagesse ya Nzambe. To bandi ko bondela pour notre sœur patience. Père, au nom de Jésus-Christ, nazotika notre sœur patience na maboko na yo. Les dieux qui assistent, les dieux qui soutiennent. Nzambe na nguya to bondeli. Nzambo abatilaka. Batela notre sœur patience. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Les dieux qui protègent, Seigneur, c'est toi. Les dieux qui gardent, Seigneur, c'est toi. Dans le nom puissant de Jésus, le Seigneur. Kolo na nguya, kolo na bikamwa, to bondeli. Et que Nzambo batela notre sœur patience. Protégez, car tu es le Dieu qui protège. Dans le nom puissant de Jésus, le Seigneur. Alléluia. Gloire à toi, Seigneur. Gloire à toi, l'agneau. Gloire à toi, les comparables. Au nom de Jésus, le Seigneur. Au nom de Jésus, le Seigneur. Merci pour ta protection. Merci, oh Dieu, d'avoir enseigné ma sœur patience à bien compter ses jours, d'avoir enseigné ma sœur patience à bien appliquer son cœur à la sagesse, applique le cœur de ma sœur sagesse, de ma sœur patience, à marcher dans ta sagesse. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambo asungak. Nzambo abatelaka. Applique notre sœur à marcher dans la sagesse. Nakombo nankole Yesu. Batelaye. Dans le nom puissant de Jésus. Sanctifie-lui. Au nom de Jésus. Alléluia. Amen. Amen, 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 amen. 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 Bien-aimé, bien-aimé, tozobondi la pour notre sœur Marie-Hélène. Toloba Nzambo aza le bon berger, aeba ko batela notre sœur Marie-Hélène. Et que Nzamba batela ye. Nzamba aeba ko enseigner notre sœur Marie-Hélène à bien compter ses jours. Nzamba enseigner notre sœur Marie-Hélène à bien calculer le reste de ton atika na wana mokilio. Nzamba aeba ko enseigner Marie-Hélène aeba ko appliquer motema na ya kotamwa na sagesse ya Nzambe. To tomboli mingongo na kombo na kolo Yesu. Totika Marie-Hélène na maboko na Nzambe. Père, au nom de Jésus-Christ, nazotika Marie-Hélène na maboko na yo. Les dieux qui assistent, les dieux qui soutiennent. Père, je lève ma main droite. Les dieux de mon père, les prophètes Emmanuel Doti. Akota na kati na bomo na Marie-Hélène. Aeba kolongolo nyonso ezo déranger vie na dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Père de gloire, Père de miséricorde. Nzambe na mosakoli. Yo sala bikamwa na bomo na Marie-Hélène. Père de bonté, Père de miséricorde, Tobondeli, tu es le bon berger. Et que Moulo Nzambe, papa, notre sœur Marie-Hélène, Dieu bakoza la bon berger naye. Yo zala mobatel naye. Comme tu nous as dit, tu es le bon berger. Okoza le bon berger à notre sœur Marie-Hélène. Yo koe bako batel naye. Okoe bako planir ba chemin na kati na vie naye. Nzambe papa nazo bondela. Et que Marie-Hélène, oe bako enseigner à bien compter ses jours. Oui, bah, quoi enseigner, à bien calculer les restes des temps où atika na mon kilio. En fait, quand bah, quoi appliquer mon thème à la sagesse de Dieu. Na bomneli, et que libota na nzambe, matambo na sagesse na yo. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur, reviens éternel dans la vie de Marie, dans la vie de Marie-Hélène. Reviens éternel dans la vie de Marie-Hélène, dans le nom puissant de Jésus. Aie pitié, Seigneur, de ta servante. Aie pitié de Marie-Hélène, Nzambe Tobondela. Rassasie, Seigneur, ma sœur Marie-Hélène, chaque matin de ta bonté. Rassasie, Marie-Hélène, chaque matin de ta beauté. Et nous serons toute notre vie dans la joie et l'allégresse. Lorsque nous allons voir notre servante Marie-Hélène, Azali rassasie chaque jour de ta vie. Et que Nzambe, Azala réjouit, Seigneur, au nom puissant de Jésus le Seigneur. Père, réjouis ma sœur Marie-Orato. Marie-Hélène, autant de jours que Azala qui humilié, autant d'années où Azala qui vivent dans la malheur. Réjouis, Seigneur, ta servante Marie-Hélène, Nakombo Nankolo Yesu. Réjouis, Seigneur Marie-Hélène, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur, que l'œuvre, Seigneur, de ta servante Marie-Hélène puisse se manifester à toi. Manifeste ses œuvres, Seigneur, au nom puissant de Jésus. Et que ta gloire est à la manifeste dans l'ibota naye. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Laisse que ta grâce, Seigneur, et que ta miséricorde soit affermie, Seigneur, dans sa vie. Affermie l'ouvrage de ses mains. Affermie l'ouvrage de ses mains dans la vie de Marie-Hélène. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Amen. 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 Bien-aimé,
tozobondela mpo na notre frère Guy Kakonde na mwasi na ye Blessing, tobondela mpo na bango eke nzambe azali le bon berger ayeba kobatela notre frère Guy Kakonde na mwasi na ye Blessing na libota mobimba. Nzambe abatela bango comme il est le bon berger, akozala bon berger na bango durant toute cette année et à l'éternité le Dieu sera toujours ba bon berger na ye. Et que nzambe ayeba koenseigner libota na bango mobimba, a bien compter les jours, a bien calculer le reste des temps oyo etikali na bango na mokili, en fait que bayeba ko appliquer mitema na bango na sagesse ya nzambe. Totomboli mingongo na kombo na nkolo Yesu. Père, au nom de Jésus-Christ, nazotika Guy Kakonde et sa femme, Seigneur Blessing et toute sa famille entre tes saintes mains. Nzambe tata, nzambe na nkolo Yesu, natiki libota na bango mobima na maboko na yo. La Bible nous dit tu es le bon berger qui garde Seigneur ses troupeaux. Tika ete nzambe oyeba ko garder Seigneur libota ya notre frère Guy Kakonde. Nzambe batela bango, nzambe papa longola mabe kati na bomoi na bango. Seigneur, tout ce qui n'est pas de toi eba ko quitter vie na bango dans le nom puissant de Jésus. Nzambe enseignez Seigneur notre frère Guy Kakonde, sa femme et toute sa famille a bien compté les jours, a bien calculé les restes des temps au Vatican na mokili, en fait que ba appliquer leur cœur à la sagesse. Si que tu es la sagesse de Dieu et accompagner bon moyen bango dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Merci pour ta protection. Merci pour ta protection dans la vie de Guy Kakonde et toute sa famille. Na kombo na nkolo Yesu, nzambo abatelaka. Les bons bergers, Seigneur, c'est toi. Comme tu es le bon berger, nous prions, Seigneur, et que cette année, et que d'éternité en éternité, okoza les bons bergers, na kati na bomo na Guy Kakonde toute sa famille. Na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Merci, oh Dieu, parce que tu es notre assistance. Merci, oh Dieu, parce que tu es notre appui. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambo abatela kezayo. Merci pour Bateli. Merci pour Zosunga. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Amen, amen, amen. Amen. Bien-aimé. Amen. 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 Bien-aimé. Tozobongela mpo à notre père le prophète Emmanuel d'autres banzambe ayeba kobatela ayepesa ye makasi. Ayeba kopesa sous sagesse pe intelligence ya kokamba communauté monene ya pesi tobandi kobondela. Alléluia. Seigneur, nous recommandons notre père le prophète Emmanuel Dodi entre tes saintes mains, les dieux qui gardent, les dieux qui protègent. Si que te nzambo ayeba ko protéger. Opesa ye santé makasi. Toute la sagesse et l'intelligence, Seigneur, que tu donnes qui t'a kati na bon moyen. Merci pour l'intelligence, Seigneur, que tu lui as donné. Merci pour des révélations. Merci pour la force. Merci pour la puissance. Nzambo pesi kati na vinae. Na kombo na nkolo Yesu. Oh Nzambe tozobondela. Et que tous les plans du diable dans sa vie est à la nulle et sans effet dans le nom puissant de Jésus. Merci Dieu d'avoir affermi l'ouvrage de ses mains. Oui, Seigneur, affermis l'ouvrage, Seigneur, de ses mains dans le nom puissant de Jésus. Poloto bondelio, na kombo na nkolo Yesu, nzambo abatelaka, nzambo asulaka, nzambo alungaka, tokumisio toneto likomo na yo, na kombo na nkolo Yesu, na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Gloire à toi, Seigneur. Amen. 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 Amen, amen, amen. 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 Bien-aimé. Amen. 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 Bien-aimé. Tozo sala prière auto pour répéter après ngai. Merci Seigneur de ton amour et de ta bonté. J'invite Jésus les chemins. Viens Jésus le Christ. Je crois en Jésus mon Seigneur. Je renie la parole prononcée par ignorance. Je demande pardon pour mes péchés. Pour ceux de mes parents, de mes grands-parents et de mes arrière-grands-parents. Je confesse le Seigneur Jésus mon Sauveur.
Je recommande mon corps au Seigneur Jésus. Je recommande mon corps au Seigneur Jésus. Je recommande mon sang au Seigneur Dieu. Je recommande mon sang au Seigneur. Je recommande mon âme au Seigneur mon Dieu. Je recommande mon âme au Seigneur mon Dieu. Je recommande mon cœur au Seigneur notre Dieu. Je recommande mon cœur au Seigneur notre Dieu. Je recommande mon esprit au Seigneur Dieu éternel. Je confie mon souffle de vie, mes veines, mes artères, mes nerfs, mes os, ma peau, mon cerveau et ma moelle au Seigneur mon Dieu protecteur. Amen. Bien-aimé, tokomi na suka na pesi malobe pa ya Sœur Philo pour le reste ya communiquer. Amen. Merci papa pour la parole. Amen. Shalom, shalom mes frères et sœurs. Shalom. Et heureuse année 2026. Je remercie tout le monde pour votre présence. La prière de Sœur Alélo, la prière, c'est la première pour cette année. Que Dieu soit loué et merci pour la présence de tout un chacun. Mercredi, en ligne pour kolanda c'est passé na belle-mère na Kinshasa ya pour lui-même mpona koyoka eza pe nouvelle ligne ya liboso c'est symbolique aussi kozala directive pe makambo ya sika ye moko ya kozwa parole parce que quand il parle tout ce qu'il dit ezala déjà prophétie mpona biso. Amen. Alors tosarrange pour que tozala wana mpona kolanda prière et puis mpona baoyo nyonso bayebi oyo tosalaka mpona nouvelle lune soki toza na basuivi tosala deja basuivi na biso okotinda yango na audio epai ya ye moko prophète oyebi nde tosalaka vraiment eza nouvelle ligne ya liboso epuis toza na besoin ya kozwa badirective ndenge alobaki kozala malamu mingi mpe soki tosali deja barequete na biso a partir ya barequete wana nde ye sikoyo akopesa biso deja badirective mpona ane oyo ndenge alobaki mpona motu na motu selon besoin na ye epuis selon oyo ntango akotelisa ye mpona biso vraiment important tobosana te tobosana te tika basuivi de requete na biso to prépare yango bien. Amen. Nouvelle à partir de 15h à Kinshasa. De 11h à 14h, pour la c'est-à-dire c'est fait le Londres. Alors, pour ça, la personne, pour la wana à l'heure, tout le monde à l'heure, tout ce qui s'appelle enfant. Moi, comme nous commençons à pour nous Kolanda, bénédiction, nouvelle ligne, aux 15h, on a décidé pour arrêter parce que ça sera très important pour nous. Merci, je pense que pendant les lots, communiquer la structure là, papa, je ne sais pas si tu me as l'eau qu'on a reçu. Non, non, c'est bon, c'est bon. Merci, pareillement. Amen. Nous sommes à la fin, toujours tellement pour faire notre prière de clôture. Notre Père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite au ciel et sur la terre.
Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas tomber à tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent dans tous les siècles les règnes, la puissance et la gloire. Amen. Les béatitudes, les vrais bonheurs, Matthieu chapitre 5, 3 à 12. Heureux les pauvres en esprit, car le royaume des cieux est à eux. Amen. Heureux les affligés, car ils seront consolés. Amen. Heureux les débonnaires, car ils hériteront la terre. Heureux ceux qui ont faim et soif de la justice, car ils seront rassasiés. Amen. Heureux les miséricordieux, car ils obtiendront miséricorde. Amen. Heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Dieu. Amen. Heureux ceux qui procurent la paix, car ils seront appelés fils de Dieu. Amen. Heureux ceux qui sont persécutés pour la justice, car le royaume des cieux est à eux. Amen. Heureux serez-vous lorsqu'on vous outragera, qu'on vous persécutera et qu'on dira faussement de vous toutes sortes de mal à cause de moi. Amen. Réjouissez-vous et soyez dans l'allégresse, parce que votre récompense sera grande dans les cieux, car c'est ainsi qu'on a persécuté les prophètes qui ont été avant vous. Amen. Au nom du Seigneur Jésus-Christ, que l'Éternel te bénisse et qu'il te garde. Amen. Que l'Éternel fasse lui sa face sur toi et qu'il t'accorde sa grâce. Amen. Que l'Éternel tourne sa face vers toi et qu'il te donne la paix. Amen. Que la paix du Seigneur soit avec vous. Amen, amen. Amen. Merci. C'est une bonne soirée. Merci.